tokotanga na site internet oyo beta 3w.einda.com ki tokolila lelo ezali nini bana poto bana Paris bana Londres na sima kamera roli balongani ndenge azalaka kaka na munduki na ye ya kamera world ya kosaka na te neti na film Fleury Litoki le Terminator Fister Disanga leo tozana nani Brifi la merveille ya kotaka partout. To redécouvrir ensemble na bino ki tokoli le show rosarlate bana poto bo kota na ba palin to kuti mutu oyo mwana mobali oyo azomela mabanga na comprendre ndenge bakinwa basalaka ki tokoli les anini ezali émission oyo ezosala ma pirma kinwa kinwa azana lolenge na ye receveur kinwa za kana body ya kingo munene chauffeur kinwa azana lolenge na ye ndenga belelaka mena lelo siko kinwa lelo azoluka lar na ndenge na ye qui torli la lelo tala mona mbali oyo zwela ngai roli balongani bana poto wana Paris azomela mabanga mabanga ya nini mabanga ya kayu azomela kuanga kuanga ya munene donc bozomona démonstration lelo avec Brifi la merveille kuanga oyo bazomela ngo kuanga bazomela ngo mabanga ya kayu pe azomela bana poto bo comprendre que lelo azomela mabanga papa comment on l'a bebeto comment on bebeto Je suis un peu plus de temps. Toko ye banabino na nanga ideologie. Ovana na mikondo. Na mikondo. Mono bebeto. Bebeto. Mais nous nous avons nos ndokite. Ndokite? Ndokite ozomela mabanga. Ta bota maka boka omela mela kaka. Na mona lia ka 7 sa kombi lo so njungu nya so tina silsi mobimba. Ah, alia ka 7 sa kombi ya lo so ya kosarana te. Siko na zo ye bate, lo so bumba, to lo so oya pembe, to lo so ba mero bateka ka 450 francs na zandu. To zo ye bate. Poto ndima yo, bana poto bazo tala yo, bana Paris bazo landa garçon fraîcheur émission o irata rata avec lettre ba majuscule. To mona démonstration, nima koko, o saralate bana poto bo tala lo oyo, kwanga yango elongo makasa, to lobi longola kazaka, longola kazaka, po elongo leza musala na ye, na koko neglige ye te, nazo pesa ye mbongo po bino bana poto, momo na ndenge na futi po ye amela. So, so, yeah. Amela to amela te. Amela. Ok, amela siko. Papa, nazo. Wa, pesa ngala 57 na pesa. Na pesa siko na. Fis bien 500. Stora la makelele. Na pesa yo, eza 300 francs. Si mana 300 francs, c'est la ngade, ça peut être ma ramali konda. Demonstrasa kwanga, to ye ba soko kosi to ya solo. Ba imbelo nini? Amelaka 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 Zela Azomela To yebite ase ako kufa awa ako memizala ngamula leta to ndenga nini Fleury Litoki le Terminator. Azo dumba kwanga. Malembe malembe. Malembe. Azomela. Azomela kwanga. Azomela kwanga. Azomela kwanga. Azomela kwanga. Olembi. Omela ngo. Okwete. Grâce à Ntebika mwasi kitoko na Lyon la nama gamboyo. Ki nezala balolenge bele. Azomela kwanga. Azomela kwanga na yebite azo sala bazeto ya solo ndenge na zawa na tokis tokala tokala makelele s'il vous plaît eza ndire ke kitokolile donc ndenge na zawa Brifi la merveille azia kotoka parce que démonstration nga na zomona wa akomela kwanga idoloje vos sala te bana poto bana Paris bana Luanda balo ba kino baza très fâché.
Azomela. Azomela kwanga. Azomela kwanga. Azomela. Ezokende. Ezokende. Azomela. Et puis ça kwanga ya ba Congo, kwanga ba Congo. Yango azomela ki tokoli la rosala te. Azomela kwanga. Azomela kwanga. Azomela kwanga. Et ben okende. Solo wa show business brifi la merveille yoyo. Balobi ki tokoli les ako tombora toujours. Bana poto bota la makamboyo. Mwana mobali oyo azomela kwanga, kwanga ya munene. Sa biloko azodunda yango samayi. Sa ata eloko sel mukisango na mungongo. Kwanga zokende. Kwanga zokende. Kwanga zokende. Kwanga zokende. Kwanga zokende. Makalaki na bale, makalaki na bale, adona matumo na room, matumo na room, de Maxime Bokani, Bokani, Bokani na ne, trésor pour tout, attention, kulukuta papala, kulukuta papala, makalaki, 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 waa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 
Yangoyo, asima banga ya kayu. Tombola domona, yangoyo. Allez, mela libanga. Mela mususu. Bimisa wana. Ezate. Namuno kwezate. Omela mususu. Omela, obimisa nanu. Abimisi libanga, tala libanga. Tala démonstration. Libanga yangoyo. Yangoyo zoya. Tala libanga. Yeah! Libanga yango la kisa. Mususi yango azimi balé. Mi balé yango yo. Amélie mi balé. Amélie mi balé. Ezate. Omela mak. Bimisango. Zena libanga yango zobima. Bota libanga. Libanga bimi ya liboso. Ya libose bimi. Abeti libumu. Abeti mutu. O biloge dingwete. Abwagi libanga. Maki yango yo. To yebite maki ya mobimba akomela tozo kosa. Asimbi maki. Maki yango yo. Azimi maki. Adundi yango. Atansi watala. Ameli maki. Maki ya kei. Maki ya kei. Maki ya zate. Botala na muno wana ye zate. Sa muno. Ah. Ezate. Ale bimisa. Abeti libumu. Abeti lase. Abeti. Abeti mutu. Edingwe. Edingwe na gale. Bandoko balandi telemana. Merci. Tuana mingi. Oh, tokana. Merci beaucoup, merci, c'est bon. Tokana. Bana poto. Bo comprendre ngai. Naza ya kotoka po émotion. Na beti ba juventi menaza l'émotion. Bana poto. Botala makamboyo. Ogoba lo banini po la bakonzi ya mboka po ozayitil. Tokana s'il vous plaît. Oza itil na société parce que okoki kokende pe si olympique na mboka moko boye. Basa lipo na yo. Molia ga benga nga mikonyo so ake filme nga so benga biloko nyo so na mele. Ya solo? Eh. Ozo se nga ba soutenir yo. Oza capable de faire spectacle devant Mindele. Mindele va mona démonstration. Eh. Est-ce que tout ça change na yo vraiment que non la porte pe non ça makambo. Eh. Numéro de téléphone Noël. Numéro Zate. Numéro téléphone. Azo bégayer donc c'est pour compagnie. Ce que dans zone na tambola ba venir sur tout partout. La solo hein. Ti na zone à qui na ebana partout. OK, alobi atambola ba venir sur ayebana partout. Na sepeli ya rosaranate bana poto émission ya lelo et la démonstration. Pona koloba mingi te na pesi mbote na Gracian Tedika mwana ya Lyon ya solo master na ngai Jean Omari na kati ya Paris ya zana kisasa awa na pesi mbote na Saddam Mokolo grand prêtre na zoyoka fala zo yemba otro prifu la merveille kota mwa Jean sa senti soki Western Union ba chanzango couleur na pesi famille Luindula ba mbote trop petite sœur propre mwana ntsuka Naomi Luindula vrai chérie net na film ata molaka na singlier. Na pesi le grand cameraman Roli Balonga na zana mwindo asafu ba mbote bele. Fleury Litok le Terminator en direct ya Londres. Petit na ngai. Monaka sina ngai o na kopesa mbongo bele ali bala na mwa cher kwa Fifi Mbula. Donc ba mbote na yego donc c'est-à-dire ya loba mingi zate bana poto bana Paris numéro de téléphone na ngane na lobaki 089 633 0667 maître tini ngolo ba maître na ngako mina kisasa mabele ko ya te na leli ya trop. Tu n'as pas besoin de la mic, il est bambota trop. Et puis, ni ma coco!